lo misato ya liboso to kosola sire la vérité na makambo yo boyokaki na absence na ngai ya Kyungu Kisebwe Wilbert oyo abengamaka président ya Alliance nationale des autorités traditionnelles du Congo anatisana mokuse injoka mwana mboka Kyungu Kisebwe Wilbert il n'est pas le vrai chef coutumier ni moins le prince ni moins encore davantage un ayant droit na kati ya village ya Kisebwe. Mais mesdames et messieurs, boko excusez ngai pona loba bosolo ndeko Kyungu Kisebwe azali moko ya ba chef coutumier te kasi toko loba pele susu na makambu wana toko fungola pe dossier ya bande ko na biso ya conflit coutumier oza ko poser entre ba teke na bayaka toko sola penza na ndenge ye moko pe akpesa ki biso makanisi na ye mwana mboka David Matadi Kibala ozali president communauté Tekeumbu ye pe atalisi pe ba impression na ye par rapport masolo na kasi si je na biso ya misato poteto la kisabino ndenge ni vérité na makambo tali kuti mezali esengai boye bake ba chef kutime nyoso bakutana ki mokolo ya mokoleleki na komini ya sele et pa wapi basala ki mise au point par rapport ya makambo tali 1 les conflits qui se posent entre les teke et les yaka pe bagebaki na kosola masolo na bango mingi penza na kotalisa mwana mboka chef Willy Mabiala oyo azwaki lokasa tope diplôme de mérite na konome ye comme président provincial ya ANATC mais na parti ya ndeko Kyungu Kisebwe qui n'est ni chef coutumier ni ndeyan et un droit allais-je dire et ni aussi prince na village Kisebwe précisément na territoire ya Manono tokutana kina ba autorité ya Manono to sola kina bango kasi kokamwa ndeko Kyungu makamba ko sala ezali bosolo penza te na ko sala éveil de conscience e bande ko nangai ba chef coutumier ba chef groupement boyebi ndenge lokuta ya ndeko Kyungu e bandaki kokende maleme maleme Kyungu ai ou atisser des relations avec même les gens de la présidence na assemblée nationale na sénat e pa wapi ndeko Kyungu akendaki te Kyungu est allé plus loin même et pa ya chef spirituel ya kimbangiste papa na biso simo kimbangu kiangani eskaka pona koloba ke ya za chef kutime et puis bande ko na biso excusez bolimbisa ya kamba bayambi penza papa Kyungu.